Bandeko babo lingo. Bandeko babo lingo. Boyokali sapoa. Ya village moloka. Na yebi ah okili oyo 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 nzambe mokonzi kasi na mokili yango atomite mama beba tonda na kati ye ye ye. Je vous l'ai dit, l'heure vient et elle est déjà venue où les morts entendront la voix de papa Wemba, le chef coutumier du village de Molokaï. Et ceux qui l'auront entendu vivront. Amen. Nalali nalotindoto. Pantant sur mer, ma signée Kokumbanga, dans la Oya Kisasa. Les loyaux, les loyaux, les loyaux, les loyaux, Oiko e kitia e Tango ko elimu akala go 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 Mama Lela ya lela ya lela yo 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 Natika la maboko pamba Wemba di o mwana mawa. Yesa bokulaka mbote o ye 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 ye. Yebisa e totikala seba na etike. Na bosa na kombo na yenzoka adamo yo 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 yo. Wemba di o yo yo.
la vie, maman. Le